FRDC ndimi ete M23 eboteli bunagana na ndelo na Uganda kasi elobi mampinga ma Rwanda malakisi polele ete makoti na mabele ma Congo mampinga ma ekolo Congo demokratika masingi kimia na bavandi pe malaki kobatela mabele mobimba ya moka. Mukambi ya komisyon ya Union Africaine Moussa Faki Mahamat asengi RDC na Rwanda koyokana na masolo pe na nzela ya misala milandelaka bokingi na etuka ya Afrika. Moussa Faki Mahamat alobi Union Africaine mitungisi ndenge bitumba bizali kokoba na monile ya ekolo Congo demokratike. Mulobeli ya Rwanda pameli ONU na kozala ngambo ya ekolo Congo demokratike na matata kati na bikolo mibale. Yolande Makolo wa komina yano apesi na mulobeli ya ONU na Twitter ete RDC ezali kobuka bonsomi ya ndelo ya bikolo na kobetaka ba bombe na Rwanda. États-Unis na Corée du Sud bakibisi mingi Corée du Nord na komeka lisusu ba arme nucléaire. Washington na Seoul balaki kozongisa na lombango na bitumbu soki Pyongyang emeki lisusu.